Boso alinga dina après okabani na mami nde alingi dina na. Wangano toyebi te. Miso yeke ando bima na ye tant akabo aboye na nde alingi o. Ezango normal po dina pa mwasi kitoko. Eh, ah, mwasi kitoko. Mami pa mwasi kitoko. Ça dépend na ye mo président Caleb ndenge abe ko gérer makambo na ye. Okozala mpe na deux femmes à la fois oyebi ogérer no bango kitoko so oza na makambo oyebi ndenge ocadre bango ti na mboka nyonso esalamaka ata na ensemble bato ya idps na ya super pepe basolola te normal guerre d'esprit o oh, mpona kosi eza normal bato mpe alamuka na ya idps basolola te guerre d'esprit mais eza guerre d'esprit ezango loye ezango ezango to ba bandeko ba famille c'est normal parce que bato baza mibali misato ezanga debe ezangaka te to bandeko to swana mais tobomana te nde ntango azwi likambo aloba bo na tv ngai no toyebi te eloko nini etindaki aloba bo na tv mpo bana président kalibi bafanda na poto batala ba internet batalaka ba émission bayebi bapapa yango alobi bayebi yango bayoki yango siko ngai no toyebi te nini etindaki président kalibi aloba bongo insu alobi yango mpo akoma libre insu mpe atika se adina nasala mpe vie na ye mais so moninga koromoge mpe koma plus ke ye ezalaka bongo so moninga somi markiske esomba juke so moninga asomi ayeke esomba nurave yango wana guerre d'esprit eke na concurrence kaka biloko toza ngo na mokili. Nous sommes encore dans la parfaite joie d'être là pour vous présenter cette grande émission. Merci à toutes les personnes qui nous, ont, qui nous soutiennent de loin et de près. Merci à toute l'équipe technique du Congo Source. Va bien grand merci à mon coordonnateur Hervé Kabamba. Pourquoi pas aussi à mon boss Jira Simboni depuis États d'Amérique. Babi, des big salutations à notre maman Karine Kololo Omboni, hein, Babi Roméo Moutiane. Merci à toi parce que là toujours là avec Berthelin Toumba. Un grand merci aussi à Naomi Mboy Wakanda depuis France. Babi, l'ami assure sûr qui me soutient de loin aussi plutôt. Babi, je ne suis pas seule, je suis avec Roselyne Biberon, Obisson Stoyebi, artiste et comédien de notre pays, la République démocratique du Congo. Salaramba jouera vraiment très bien, mais avec lui, on va essayer une fois de parler sur les actualités à bas comédien et puis parler na matanga auto qui nouvelle encore que ndeko na biso Blessing ya groupe théâtral ya président et soba outi kotika biso. En tout cas ça qui vraiment passe mine koleka. Mes condoléances à toute la famille éprouvée, à ba comédien et puis la famille biologique. Romain, tiens, tu peux m'aider que je puisse prendre mon invité qui est bien bel et bien Biberon. Bonjour. Oui, bonjour Bernard. Boni. Très bien, Angola, Nzambe, Nzambe, abattre la biso, Nzambe, ça se faveur. Merci à mon pasteur Trésor Bambolo, guide, n'a pas papa Langambote, père spirituel Nangai. Okima biso, hein, ça fait longtemps, tout le monde a reçu Biberon na moi vraiment, moi, makambo ebele ebele, tout le monde a reçu okenda, okota moi malili, moi ba kimia kimia. Te on azali nanga, na yeka ki nando sama kambo monde, et nous on a pas temps. Mambo eleka ebele, mambo esika biso ajoute okufa, na pesi mbote mingi na boss ya chaîne Congo sur TV depuis États-Unis. Moi mutu nando soir net chaque jour na pesi mbote na cordon na biso Hervé. Hervé Kabamba, na pesi mbote, je suis là, Nzamba lola batela biso, on est ensemble pas de souci. Biberon ozaka na kati na mamba nzonzing ou soit oza na groupe moko ozo jouer tozaka na kati ya nzonzing. Te na kati ya nzonzing mais na jouera beaucoup tellement pas maman nanga Mao Give qui voulait la première dame maman Mao qui voulait na mingi pa na ye mais na jouera pe biloko ebele so etali na Potiphar ya Maswaku na jouaki na jouera pe pas d'accord na to jouer pas Jérémie so mutu abenga na za na kendo tourner place nyonso so abengai. Oyo moko ata idée ya kosala pe groupe non non ozwi ta idée wana te po kosala pe groupe no baninga baza ko évoluer mingi mais yo oza ko évoluer kaka na nsima baninga ata idée wana ozwi yango te. Nga derrière derrière leader. Naza leader pourquoi? Président Fermin de Soba Loba, moi on s'abimi pas na derrière leader. Na groupe na groupe Fermin la DSE, so mais arrêter longo pas président Soba qui nous sala groupe na. To kota pas ba tout tout nous sala groupe na parce que nga derrière na leader parce que na ndenge mabe na sala groupe na zone na vienne. Pour ce que les gars na TV derrière les na TV. Ce que derrière na moi ba toi soutien, na ba toi soutien. Pourquoi ça sa groupe le et puis ça groupe na financement. Un. Ce qu'on a l'entourage na nga, je te jure devant Dieu na l'entourage bien. Naza ba toi papi kapwa et tout du monde. Naza batoka ya makima ya papa social nemi de la pauvreté. Na batoka la ba de merci mbokani ya Marlène Tessa, un joueur un millionnaire en culotte nasaleli gag de eza de na internet titre yango de merci mbokani. Nakadena ba tourage nanga bongo. Naza ba na tourage ba maître Teddy Bopongo yazaka bona ministre d'État Guy Luando. Ta tourage nanga bakonzi na bakonzi. Nzambe nanga aleki ba leader ebele, Nzambe alimbisa aleki ba leader ebele. Oleki ba ah biberon non comprendre oleki ba leader ebele na ndeni parce que mutu afongolisi groupe na yo mutu oza na groupe te, tu vois pas que ba baleki, c'est-à-dire yo oleki ba Sila, oleki ba Bellevue, oleki bato nyonso basala ba groupe na bango. So tengo bato nyonso te nde ba na groupe te, nde merci Sila tilo na groupe président Lombe. Kalunga azala na groupe. Maman Kalunga na groupe. Oui, Kalunga azala na groupe les capables, hein. C'est ah, ça, okay. Non? Ngai kaka na groupe Simba, je ne sais pas. Nabi kaka na groupe Simba, mais nanga Bellevue Kanda, la patronne, tilo na groupe Simba. Moki kaka na bambongo wana ba chaîne netala mama tilo na groupe Simba. Kokoma leader, eza on teke miso faut koma leader. Taka maman Bellevue tilo na groupe ya président Elombe. Aza pe kaka mwana na groupe Simba. C'est normal, mais akosa pe groupe le empêcher na eloko te. Mais il y a encore volonté na ndete. Ok, eza volonté na te. Donc oyo touché makambo ya phénomène Esobe, touti komona président Esobe auti koperdre bongo mwana na ye na nkombo ya Blessing Ndomba. Ntango oyokaki na nouvelle wana, esalaki yo ndenge? Oui, nouvelle ya Blessing namonaki wana eleki kamwisi yanga première fois, po lisoli na malade natikeli koyoka teke Blessing abeli. Dernièrement tokutani na magasin Kitambo, nga na ya Bandal, ya ndo ekende IPN. Ah, kala boye nini, nga naza libon, tia numéro, napesi numéro na se tokomana, tozala na bamili na Facebook, tokomana te po te nabosa tia numéro na WhatsApp, napesi numéro. Nakoti na Facebook, namoni Blendine Mafuta moto apubliaki, moto ya liboso Blendine Mafuta. Ntongo apublie yango, namona confrère na nga joa na groupe Lisbe Fondation akenda Angola, Simplice, apesi ye mbote. Simplice ayobenganga na WhatsApp: "Bibengo, Facebook eyindi, Blessing akufi ya solo, confirme nga moto aka na kini." Nayebisi nga mpe namoni na publication ya Blendine Mafuta, ofo na vérifier so ya solo. Nameki kobenga numéro wana, esone, bayamba te. Nde nakomela mpe Blendine Mafuta nga: "C'est vrai, Blessing, Blessing akufi." Esali nga mpasi mpo bato mosusu babeta lisolo ya Blessing ainsi, bazwa temps ya batali na batv, bazwa temps. Nga soki Blessing aserpa na nga, pourquoi nabi serpa na nga? Eza Blessing Mosantu, Mart atika théâtre, Beloni, Nora, Katio aza pa président Muyombe Gauche. To mpe toyaki na liste, toyaki bapire na nga bango, toyaki bacri nango, toyaki nga lika mwa mobali, nga na sembi, toyaki bamwa mobali na groupe na bango, baa basi, biso bana mibali. Babi so obongisi moto oyaki na ye cher avec yo, abongi, esalaka mpasi. Nde Blessing ya 4 ans passé, toza mpe na contact ya bien te, mais kokaki esango na liwa esalinga mpasi. Nayebaki tomona so nayebi ke moto aza en vie, ke moto bomona te ke akufa, esalaka mpasi. Naza na souci mingi mpe na matango eza mpenza, franchement, eza ya groupe Lisbe Fondation, mpe matanga ya groupe Lisbe Fondation, po ata mpe mwana ya Lisbe Fondation. Biso baarte ya Lisbe Fondation, toleka na Lisbe Fondation, fo tosala mwa genre na biso, tokunda ndeko na biso. Abeleki ou bien eza kaka mort moko sibi? Na biniki lisolo koyokaki ya liwa nde nayoki yango, nayoki kaka ya kufi, ya kobela, ndeke oyo abela koti hôpital, oyo aza na cinquantaine, oyo aza na Ngaliema, oyo aza na bondeko, nayoki yango te. Nayoki kaka akufi. En plus namoni kaka bapublication na Facebook. Nzambe oyebi ndenge apermettre bato akende, eza destination ya Nzambe. Biso nyonso tokokufa un jour, molimo ezalaka na kimia. Ok, d'accord, babi paix à son âme. Donc, molimo ne pe ma vraiment na kimia, na kimia. Babi, merci na Birnet Pangola qui est en train de nous suivre en ces moments. Babi Birnet Pangola. Babi camarade appelle ça Bertela espace à tourner à émission. En tout cas, Birnet Pangola, que Dieu te bénisse encore. Babi moi na voando. Arotika la ka moi na voando. Je suis ici avec Biberon encore une fois depuis Spino pour na bino bateau bozonga na katika. Nous sommes en train de parler sur les actualités ba comédien et puis tozolo bila makambo ya matanga. Ya ndeko na biso Blessing oyo awuti kotika biso awa lelo. Blessing atiki biso, aza mwana ya président Elombe, président Esobe plutôt. Est-ce que président Esobe moto akokunda ye ou soit bokobelela mama ni mama? Mpo nde mpo bino, biso tokomi komona soki kaka comédien akufi, bino wana mama ni mama, po tokuti komona Beloni akufaki awa, mama ni mama. Est ce que président Elombe nde moto akozwa charge ou soit na baassociation na bino ndenge bosanganaka nde bokozwa charge ya matanga wana? Te, na question na olobi wana, na biso mo de bacomédien tomo osala de un pas. Soki tobengaka, tobenga po basoutenir so teki to bacongolais, mais biso mo de bacomédien congolais tosalaka effort. Tokóma moto atsa bakateli moto te, mais otia selon makoki na yo, parce que ndenge nga so nateliki Blessing akufi, so na mbongo nakotia ata 1000, so na mbongo, so mpe na mbongo nakotia mpe 500, so mpe na mbongo nakotia 300, ça dépend. Osaleli groupe ya WhatsApp? Te, na basali programme nango te. Fo famille na bango ezwa na programme, mpo biso baartiste comédien nyonso ya Congo. Tosala mpe ya biso, mais biso moko bacomédien tobengaka mama dimama mpo to bacongolais, mais na biso moko nde bakongo tosalaka baeffort na biso moko déjà ya kosala effort take bacomédien biso na oyo tozwaka ya mike na bagage na biso, bafilm tobomba to na bakese na bandako, to bakese na bacompte mpe na banque. Tosala effort so ya 10 $ na nga, 5 $ na nga, econtribue te na contribution na nga na tiaki. Babi, bacomédien bozalaka na économie te. Bambongo na bino esilaka na baambiance, bambongo na bino esilaka mambebe, bozalaka na baéconomie te, bokufaka toujours bapauvre. Balobi bino bacomédien boyebaka ndeni ya kosala te mpo bosunga avenir na bino. Wana olobi wana mambo kala ki lelo mpe bakonde lo na ndenge toma ba vitesse baya ebele, bana bakar baya ebele, bana pala bien baya ebele moke po bapoto azongi kaki so meme comédien ki poto akime, mais so comédien ki poto azongo. Pourquoi tokoma mwa stable, mwa ndambo ndenge ezala liboso te, mais kozanga mpe nde bato azwi longo ezala ya su bongo te, ndenge mpe mabe te, sans vantard te mpe sans kofonde te, ya mwa moke tozwaka na baklasse toza nango, tobombaka boto tobwakaka bato wana nyonso baza bayeda biso, baya famille na biso, baza bandi nyonso bayeda biso. Mpo nini bamoso na TV so naza na problème oyo esengi nga mona s'occupe so nabeli malaria, nabeli malaria be nabeli typhoïde, nasenga aide libanda? Nga mona traitement mpo ke ezango badépense ba 100 $, 200. Mais soki maladie komi ba 1000, 10 000, yo wana tosenga aide. Mais soki maladie ezango ba 500 000, biso mona biso exemple matanga ya Mélodie mpe oyo tabanda Point Noir eya ti Brazzaville ti biso bakoni tosala effort, biso mo bakomi tosala effort ya otsa effort ya mokie, mama mama azwa parti mingi. Eh, bamonte bima na ba 7000, bakomedi bakoti tokoti, tokoma ti ba 7000 $. Biso mo bakomi tokoma ti ba niveau ya 7000, ba 7000, ba 7500. Eh, tosala dépense ya nete so na nga azala wana to basala ba réunion nde bato notisa bamo tomona ba niveau ba 7500. Biso mo bacomédien so tobenga te sponsor moko aya o producteur moko aya te, biso mo bacomédien tokoma ba niveau ba 7000 $ biso moko. Soki esanga moto oyo asala na nga putu atie 500, atie 100 $, na yebi 200 $ na nge asala mpo na volonté. Ndeko ne akufi, ensuite azali makambo asala faso makabelo matali akufa ndeko na nga mwasi, ensuite mpe mbongo atiaki, ensuite mpe atoni bagage atali na risque na nga ngwa nsata mwa desa na nga cotisation. Tokoma na volonté wana e tomilingaka biso moni, tomilingaka ata tonaso baguerre d'esprit ya biso. Mais so tomona ntango likambo, tosutana biso na biso, topesana bafort. So tali comme ndenge abala, tosala groupe ya cotisation, tokomisa baniveau sokoma mpe ba 1000 $, ba 2000, 3000 mpona kotia cotisation ya biso na bongo. Soki tozwi problème ya tanga, tosala baeffort moko au moins volonté tobimisa jour wana mwa mpe moto alinga la nzambe atila moninga ne cotisation ya fête ya matanga. Oyebi mpe ke bozala na bino baguerre des esprits, oyebi bozala na bahaine, bovivre na kati ya hypocrisie. Ti na mboka nyonso esalamaka, ata na ensemble bato ya UDPS na super pepe basolola te, normal. Guerre d'esprit oh mpona kosi eza normal, bato mpe alamuka na to UDPS basolola te, guerre d'esprit. Mpe guerre des esprits ya Ursile Peshanga na Sila Bisalo eza yango normal. Mais eza guerre d'esprit, ezango loi, ezango to bandeko bafamille, c'est normal. Place bato baza mibali misato, ezanga debe ezangaka te. To bandeko toswana, mais tobomona te, nde tosukaka maloba ye alekisi ya koma trop ge ya koma esuki bongo. Mais so moninga akoma oge mpe koma plus ke ye, ezalaka bongo. So moninga somi marque, esomba juke, so moninga somi esomba nurave, yango wana guerre d'esprit. Eke na congrès ya biloko tozango na mokili, babilamba, bamituka, bandako, tomola saloma internet nde tomolinga vilongo ezala. Mais tokomona mwana na matanga na bino, matanga bacomédien koma lokola mwa place moko ya commerce mpona bato mosusu. Okomona kaka matanga ntango ebimi, moto akomi kowelela ye: ngai nde motu nakozala na kosimba kaye ya cotisation, ngai nde motu naza charge ya programme. Omona motu so azwi charge: ngai nde motu nakoteka maputa, kaka mpo azwa mwa mileko. Matanga ekoma lokola kopesa fond mpona bato misusu. Awa lelo oyo Blessing akufi, est ce que président Chaka Congo déjà si aye déjà mpo aza artiste à danger? Te, nayebi ke msusu nde bapesa bato poste, nayebi ke bato bapesa bato baposte naka président Masumu, président Elombe na CG Oxygène. Bato batiaka, bato basalaka chaque matanga bien chaque fête, batiaka motu akozala kokodi mbongo, basenga, batiaka bango. Nayebi teke motu ye moko bate botianga lolando ngambo nando osenga mbo jamais ya ndenge na telemi kaka botianga lolando kodi mbongo matanga bien si nozwa courage yana wapi? Tomona yango koswanela yango ebimaka na kati ya matanga. Baprésident Elombe, baprésident Masumu, ba CG Omar, ba CG Oxygène nde baponaka motu insu. Trop batia moto intel insu, trop batia mama Gabriel, trop batia sere na biso Mimika bongo, trop batia nani, bango nde batiaka. Est ce que yo yoka na ndenge mongamu na kondo osenga mbongo? Ah, ozwi courage yango wapi na volonté yango wapi? Bongo ata alaki etia mbongo pani, ah, batia nango ete bosali mbongo nanga boso napesi mpe ekomi nango te. Ntina bapesi nzaka na egidi nanga mbongo nango ekoma mponi bango nde batiaki ye. Pourtant otie mo na groupe atie batia bango, ah, biberon atie 20 $ na bato nyonso ya groupe amoki, biberon atiaki 20 $, ah, biberon atie 30 $, groupe nyonso nyonso moki biberon atie 30 $. Tokenda nango bongo, baliaka mpe mbongo bato te, nzimi te, baliaka mbongo na nzimi te. Poso moto atie 10 $ na groupe atie de bimaki biberon atie 10 $ lelo. Moto ntango yo okoma eza moto mosusu kuna akalkulaka bamonte oyo ozwaka, akalkule ngo na ndenge nene. Yeah. C'est que chaque Congo bon ba président le mpe na ba masu président bango nde bapesaka ye charge wana mpo lokola bango batiaka bango nde bapesaka ye charge wana mpo ya kolandelaka motu soki akufi to ndenge. Ndevi nanga Chaka Congo, nayebi nanga te, nayebi te nga soki etali nga te te, soki bango bapesaki pouvoir wana na opportunité na olaka na TV, mais soki nga nayebi te, en faut natuna président Elombe bien président Masumu bapesaka, parce que bango batiaka, nga nayebi te po yebi akozwa ndenge kaka, parce que mbongo azwaka ezala pas ne bien akende otia na kesi ya bacomédien. Biso nde moto otuna. Parce que nga nayebi te soki akende otia na kesi ya comédien, seki batindaki, mais soki ezalaka ye moko azwi asali matanga selon ye wana, nayebi te. Mpona nzimbi asala mpe matanga se matanga ezalaka place moko, matanga ezalaka place moko na famille, po biso kutu bakone te. Soki moto akufi, tokenda na famille na bango, toyoka no avis na bango ndenge ezala, po biso toyi tosoutenir kaka bango, tozalaka na nsima famille, toye te azalaki na biso, biso toza matanga totiaka na kibiso te. Aza mpe na famille biologique na ye, à part famille na biso oyo tozalaka te, mpe aza na famille na ye abotama nango. Faut toyoka na loba ya famille ya chef nango ya famille alobi mposa bino ezalaki matanga esalama nde biso matanga esalama biso toyoki ya bango, biso tali place yango eza mpe mwa désordre te, po to mwa bango ya désordre, place yango eza désordre te, place yango eza calme, to soutenir famille biso mpe place na biso na bino nde boye esama mbima totiongo ta place bino koza mpe na fastor ya ekendaka bongo, tosololi tous les deux familles. Oui, matanga ezalaka bongo. Ok, biberon babi tolobi likambo ya matanga ya Blessing lokola na tozwi programme te, en attendant ke basalaka programme na famille, toyebi ndenge nini ekosalama, toyebi ndenge nini kozama. Toyebi tobeta nao mpe lisolo ya likambo ya président Caleb oyo abimisaki likambo ya bolingo ya ye na Dinana. Ntango oyokaki, est ce que so oyokaki déjà eloko wana, président Caleb ndenge accepte ke non, abandaka kobima na Dinana? Oui, namonaki na bapage ya Facebook, namonaka na baémission tobasalela yango. Je sais pas, président Caleb aza moto mayele ebele, ape papa aza na bana. Ntango azwi likambo aloba bo na TV, nga no toyebi te eloko nini etindaki aloba bo na TV, po bana président Caleb afanda na poto, batala ba internet, batalaka baémission, bayebi papa yango alobi, bayebi yango, bayoki yango. Parce que nga no toyebi te nini etindi président Caleb aloba bongo. Un alobi mpo akóma libre, un mpe atika se adina nasala mpe vie na ye, un mpe aboni ye bato insusu akolinga alinga se adina na ayabima na président ando obanga yango. Mais ntango ye alobi bongo, insusu se adina akomi libre ya koluka mobali ne mpe akomi libre ya sa foyer nini mwasi te azwa. Nga selongo eza bongo, mais ko naza idée na bango mibale te, na makanisi na bango te, naza na réponse na opesa te na question wana, po entre bango mibale nde bayebi mambo balobi soki eza ya vrai bien eza ya lokuta. Kaka bango mibale nde bayebi yango, wanga no toyebi te, Bertine, toloba nde. Toyebi te, mais lelo topesi la duchesse raison. Tozonga na mwa nsima po la duchesse, ntango ayaki, alobaka na biso ke bapatron, baprésident ya bagroupe théâtral babimaka na bandeko na bango après ya kosala barépétition na bino, bamemaka bango, babimaka na bango. Sikoyo soki totali maloba nyonso la duchesse alobaki na makambo ya kilesbien, ndenge eyaka kobima, toyei komona mpe mopanzi bayaka kobimisa leki lesbien o Mimika bongo mpo azalaka lesbien. Toyei komona, est ce que d'autre part mpe tokopesa la duchesse raison na makambo oyo? Maintenant, na vie nyonso tovivre boye, place nyonso mibali baza na basi baza, balinganaka. Ntina armée kutu na la police na biso, na FARDC, na force terrestre, omonaka capitaine mo abima na lieutenant, omoi mpe nsusu député mo assemblée nationale abima na nsusu député provincial. Esalama nango, eza te kaka na théâtre nde esalama, non. Yo na école na bino otika olinga, otika olinga te, ti osisika tika olinga te na école. Nga te, peut-être yo ozali déjà na monde ya théâtre. Te, ce que ça dépend mutu na mutu, nayebi ça dépend mutu na mutu. Boye bato nyonso batanga na bekole balinga, misu mpe balinga te, baza misu mpe balinga, baza sepeli nalinga, babenga amour scolaire, basala yango, bazali. Ngai nasala na ngai yango te. Soki tina soki na tete na mwasi, nazala mwasi asala tete te, okondima? Est ce que naza mabe? Est ce que basi mabe na tete? Baza ebele, baza kitoko, mais ce que ngai nde sikoyo nsusu, ça dépend na ngai nde navivaka, nalinga te ezala insusu mosala mwana mwasi na ngai, nalinga yango te. Nga kutu na quartier na fai na kolinga mwasi te, je te jure, na mesana bongo. Quartier nga na fai na koka kolinga mwasi te, commune na fandi na mwa place mpo nalinga mwasi, parce que mosala tosala ne place moko, na kolinga mwasi te. Mais baza ya kitoko, baza bandeko na nga, basi ya kitoko baza ebele, baza mpe na mibali onga bien, baleki mpe nsu nga mpe nsu mpe naleki bango. Eyaka sepe eshwa mutu so nasepeli na mutu mpona lingo mosusu kozala mpe bablague ekokoma mpe réalité. Lelo topesa liso mabidi na minata, bato ando mona nde bablague, lelo ekoma mambo ya réalité, bakomi mpe na niveau ya balana. Oloba nini? Bazosango bablague, non. Soki ezaki Nzambe asalaki, Nzambe achangema mutu na mutu. Nzambe ki yo banda awa osuka na ye, ezalaka bongo. Mais esali mabe, bato mosusu babiki esali mabe parce que Caleb akoki kobima te, kaloba biloko ya bongo na télé, aza mobali, falaki ya gérant peut-être batali na ndenge ke abima déjà, abala, abalaka mami, et puis aye koloba biloko ya bongo na signe peut-être ya korespecter mama bana na ye. Te, mais mama na mama mami bakabwana déjà kala. Oui, kasi yango alobi te, peut-être ndenge balobi, bato balobi ke non, ndenge akabwanaka déjà na mami, kolongwa na mami, aya bimisi mama Dina, parce que mami na Dina na basalaki bango nyonso place moko epa président Caleb. Non, sikoyo kobima ya Caleb, koloba biloko wana, est ce que peut-être bato mosusu bamoni yango mabe na sens que non, arespecte mama bana na ye te, po lokwa ata bakabwa, aza mama bana na ye? Boso alingaki Dina na après kokabwana ye na mami wana, toyeba ndeni boso alingaki Dina après kokabwana ye na mami, nde alingi Dina na wangano, toyebi te. Miso yeke andobima na ye ntango aboye na ye, nde alingi oyo, ezango normal po Dina mpe mwasi kitoko, mwasi kitoko, mami mpe mwasi kitoko. Ça dépend na ye mo président Caleb, ndenge abe kogérer makambo na ye. Okozala mpe na deux femmes à la fois, oyebi ogérer no bango kitoko. So oza na makambo, oyebi ndenge ocadre bango. Po mwasi atosaka mobali, mobali oza na pouvoir devant mwasi, oza na likambo sokolo mwasi, mwasi no ayoka. Nzambe mo ayebi président Caleb ndenge alobi bongo, nde nayebi président Caleb aza tellement mayele ebele. Un seul alobi bongo na sens ke alibéré un sœur Dinana, po bato mpe baboya kolinga sœur Dinana nso na banzela batalaki azala mwasi ya président Caleb, alors olinge neni ainsi na président Caleb akabona bango daya banda kala, bino okanga ngo na motema kaka mwasi ya président Caleb. Ainsi mpe asala mpo alibéré ye, akóma libre, asala vie na ye, asala makambo na ye. Po esi nabiki ebelaki nabima na moto te, nga na oyo olingo te, pour ade mobali na olingo so ndeni. Mais soki nalobi ke azala, akoma deya libre na mobali te, bien bakabwana, oh, ndaza libre, moto olinga ye azali. C'est comme ça la vie, c'est ezango normal. Nga nango mpesa président Caleb tort te, mpesa mpe raison te, po yima bi ndenge alobaki bongo, bi ndenge agéraki yango po émission mpe ya atalaki yango, atali mpe bacommentaire bato na se ya po émission na ye, na bato bacourage, na bato mpe bafingi, na bato mpe batioli ye, ye moko ayebi ndenge agéré yango. Napesi ye mbote mpe azali président Caleb Tokebana, napesi ye mbote. Mais pourquoi bokangami mingi na banzonzing? Tozomona banzonzing, bokomi plus kaka mingi na banzonzing. C'est comme si bamoto bino moko ezosimba te, kojouer, kotourner bino moko ezosimba te. Tokomona bokomi osangana kaka so otali théâtre oyo kuna sangani na oyo kuna, mais banzonzing yango bozoponanaka. Omona bandeko mosusu bokobenga bango te, bobenga bango lokola bacomédien moko peut-être faible, bino bomona peut-être oza fort koleka bandeko mosusu. Pourquoi? Te, même pas. Omoni nde tozalaka na motu yango, osala scénario na yo, oimagine na motu par rapport à rôle. Losoliki batia rôle mo ya mwana impoli, oyo matokita babenganga te. Je te jure devant Dieu, soki batia rôle mo ya mwana impoli, babenganga te, babenga Jérémie, babenga Exaucé, babenga Décor. Eza barôle na bango bakende yango. Sali ke batia bana mwa mwa botosi ya ndako ya respect, baotia ngai, baotia Grâce Luzolo, batia ya Fifi. Omaki mutu na rôle na ye, to biso basi mutu na rôle na ye, eza bongo. Soso na place bafo batia mwa mwa malamu, batie nga te, batie Grâce. Fona sala zuwa, bena kangela Grâce kanda, bena susa Grâce te. Non, mokolo metteur ya film ye mo nde abi ndenge aclasse mutu na place na ye. So babi atia mutu mwa jouer pire petit par rapport ya impolitesse, bien ki mal éduqué, bien ya moto ya loyenge, batia Décor. Mais nga to jouer film mo ya président Adel Lunga, na jouer pire petit ya Piro Ndombasi, mais akotia mpe Décor na rôle wana te. Mais atali ke par rapport ndenge Piro azaleli, par rapport à rôle esenge faut pire petit mpe aza moto ya mwa genre ya respect, atie nga. Mais mona genre respect, ona bangaka Piro, me nabangaka camarade ya Piro te. Ekotaki na Candy Star, nataki na Candy Star. Eza sikoyo, ça dépend ndenge yo osala casting na yo. Soki loba tia bato aje bandumba na vrai boule, so botanga ya casting na théâtre, obi ke obanda na Normi Barcelone, otiala dona bato ya loyenge. Bino bokoma nde kobude baninga misusu, bokoma koponana, po tomonaka yango, Jérémi amakaka même Gingombe. Yarabese na tournage ya Normi Barcelone, so tala ntina suka yango ya Rabese. Ezalaka bese. Oui, ezalaki tournage, bakoti na bango, bacréer actualité na bango, nde basala eloko wana, babenga yango ningisa zaye, baningisa zaye. Nga nazo bapele moko kama oyo jemeke mpoli betina vie normale, amaki Gingombe eza impolitesse. Ntango natali siko video nga mona kela ngo ntina suka nango continuité nango ekelaki bese tournage. Ata mpo na bongo te, bino bofinaka baninga misusu, bolingaka baninga misusu bafongama te, mpo bokoma komona ke nzonzinga ekoma kofuta bino bien, bokoma kolia bien na par rapport na Tokoma mpe ebele bacomédien nde toza boye. So osala liste ya bacomédien, yo moko obela moto. Ata président Masumu nene baya bona, président Masumu akobela moto, président Masumu akola misu mpe ebele, ayebi bango te. Ndaka bongo président bayebi bango te. Pourquoi toza ebele ya kosakana te? Eh, babike tosala réunion bacomédien oyo matango omona bacomédien omosu bato ye boni moteli, ah, komo mpe ekomi na ekima nga moteli ka, ah, ya boni toto ya meme, parce que eza bien na oyo tozalaka bacontact na bango, oyo tozalaka na bango mingi mingi nde tokomona bakela bien. Amwake naka bien na Mobikisi Sifa, joyeux anniversaire à toi Mobikisi Sifa, afetaki lobi, abotema le 27 juillet, afetaki lobi. Et merci à Chancelevi Kivridi depuis Turquie, abotama mpe lobi, afetaki lobi. Omoki nde Sifa anniversaire na souhaité joyeux anniversaire, arépondre ndenge aza na numéro na nga. Po eza Sifa, soki moto mosusu olinga osouhaite joyeux anniversaire te, po matanga na bino ko bopona na matanga okende, bokendana na matanga ya bato bayebana. Eloko eza esobe yango bokende. So ezalaki peut-être artiste moko boye, matanga bakikedi, yo so okenda ti kikedi akufela. Si akufeli deux comédien, nazalaki na matanga ya Sunda, nazala. Kaka yo nde moto ozali wana, bandeko na bino mosusu ponanaka te? Or la plupart bato ebele sikoyo eza ndeni, eza sikoyo explique sikoyo vrai, bato bacomprendaka te. Moto nyonso azwaka nzonzing oyo, azwaka eloko ya internet, totonaka bagagi, bafilme oyo tomonanaka aire nyonso. So azwi mpona totiaka effort ke ya koya po ani tomonanaka, monanaka, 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 parce que ya bato mosusu, napesa ni exemple, bato ya kikeli balingo ozwa nzonzing te, oyiki na vrai boule, balingo oya te. Eza papa bango. So obengi bango, baboyaka. So nabi ke Sunda na devi, nateleka, natala ye deux fois na devi, me matanga ne naya. Pourquoi na matanga ne natala ye mpa na bango mo une fois? Nakutani na tournage moko ya sans monteur kala, masa sans montage ya Gizenga, nsima pa tokutani na tournage nde tosolola nde basingaki akufi nde ya matanga. Siko moto namonaka na ngai na nzela na ngai te, namonaki na tournage na ngai te, peut-être bele TV akini bolimbisa, natala yango na pasi te, ya ndenge mabe te. Mpo nga mona natalaka TV na pasi, natalaka mingi internet, YouTube na telefone. Nga so nafandi 24 heures 24 moko, nazaka na bachaîne ya YouTube, naotala actualité. Mpo nga na olinga nasala film yanga, bagagi nanga nayebake na mitu nde naopesa aza nga to featuring te. Ntango nabengi yo, ntango nabengi yo, obakisa na un plus na bafanatike na batala eloko nanga etalama. Nga olinga nabenga yo te, bato bayebi yo te, mpona keko nazwi un sur 100 vie na olinga ngo te. Boso napesa ba exemple, boss na bino abengisi nga na chaîne na ye, nasali gag, ekoti, batala yango 200 vie, mbasi mo alingo obenganga lisusu akate contrat na ngai te. Mais soki abengi nga na ye, nasaleli lisusu 10 k. So bino kosala no ba 1 k, ba 3 k, soki nga nayebisi 10 k, oyoki so nsima ye mwa ta azaba yango na susi, abenga na susi nde sani mwa ave na ngai yaka cité Zaye. Bato ando kotisa kaki na nzambe alibisa, bando suka na ba 1 k, ba 1 k, po chaîne ayaki na babone mingi, bando suka ba 1 k. Mais ngai to na ye die, merci Mbokani. Tomona mpe bavideo baleka mpe na wana kuna te, basalela yango, baleka mpe basalela banini. Nga nalobi ti ba 1 k te, ba 1 oh, mais video na joué na oyo ngai, ngai nabengaki na oyo ngai, ese ye ngai, ngai nabengaki, ngai nalobi. Topesi makambo kuna. Ngai napesi makambo te, nasola clair, nasola clair. Yaki ba 1 k, ba 1 k, yaki ba 1 k. Mais ngai to na ye boye, soka nini tosali te, bayela yango world, bakaka odie. Merci Mbokani, gag die, merci Mboka, baya yango libanga. Jérémie na Exaucé baza na cité Zaire wana ti babetaka kuna te, namona na chaîne moko balekanaka mpe kuna, Jérémie na Exaucé. Jérémie na Exaucé, tozwa na bango awa na biloko na bino na compte na nga. Nabenga Exaucé nde azalaka na cité Zaire, nabengaki Jérémie, nabengaki président Vie de Loin, toza tosala mosala. Merci na mama na nga Nicole Maboko, banque depuis Suisse, Nadia Kamelong, jamais ingénieur Bob Mabata, babi Daniel Pelepele, millionnaire en culotte, natika ballon na défaut. Tozalaka na bango toujours. Nabosani te masa na nga Boba Kotika, grâce à depuis Paris. Maman Nicole Mbala, maman Nicole Mbaya depuis Allemagne, maman Nicole Mbala depuis Allemagne, maman mina na komona mwa kimanga trop, maman Nicole Mbala depuis Allemagne. Nabosani te masanga Boba Kotika, grâce. Nabosani te mama Césarine Mbala, mama Césarine Mbala, mère double, mama Césarine Mbala oyo mabanga Boba Kotika, mama Césarine Mbala, mère double, mama Nicole Mbala depuis France, oyo mabanga Boba Kotika, grâce. Nabosani te ve na ngai. Ye nazalaka ne trop tout le temps. Daniel Pelepele, moni ve nanga Trésor Mpoi DGRK Kinshasa. Nabosani te assistant de gouverneur Levi Pai Kini Bopeto, assistant ya gouverneur ya Kinshasa Levi Pai. Nga na courage ya bakonzi, taka na courage ya Levi Pai, assistant gouverneur de la ville de Kinshasa. Napesi général Kasongo Sylvani. Kinshasa kimia kuluna ezalaka susu te wana. So namoni yango na mwa ville nanga, Dieu merci mboka. Tozala so question ya suka ya Romeo, parce que basignale nga totikala eka na 5 minutes. Na bagroupe théâtral nyonso, à part groupe oyo, à part apa ya président Esobe, parce que wuta mpe kuna, selon na bagroupe théâtral nyonso, groupe nini oyo omonaka ke non, eza mpena na force ti lelo oyo ezo emarkaka o ti lelo? Na groupe théâtral, so na ntango ya groupe théâtral, première groupe na tia liso, fondation président ya Esobe, mpo na wuta kuna. Deuxième groupe nalingaka mingi eza groupe Simba ya président Elombe. Troisième groupe nalingaka eza Sinac ya président Caleb. Wana nga ndenge nasala classe na nga. Quatrième groupe ezali ya président Sans Souci, etikala ba président pour les chasses TV ana lobi. Cinquième groupe na otia groupe ya président Vue de Loin. Bongo Muyombe Gauche baningisaka mpe makasi? Président Gauche, excuse nga mpenza, natala théâtre yango te. Natalaka théâtre oyo ekobakisela nga un plus na vie na nga. Wana ebakiselo un plus te? Te, président groupe, président Gauche, nayebi te soki asalaka yaka scénario eza, nayebi te oyo asalaka, nayebi te soki nakobenga na genre nini. Natala naso na tala mpe nayeba te. Namwa nde yaka mo mpe se mo ayaka asala succès mingi, atika théâtre. Nayebi te soki okoyeba ya mo ayaka anobina fort, anobinisa du fort koni yaka ne kombo yango ayaka be bareseau akenda succès. Biso nde moto otuna o te. Te, atikoma pasteur, mais dès qu'elle était là, mwasi nde moto azalaki bakabwana, mwasi azalaka prophétesse. Kasi atika théâtre, azalaka ti lolekaka bareseau. Ah, nayebi te, ngai tala yango susu te. Mais vieux Gauche mpe sini groupe ne pièce ne namoni kolo, nayebi te na bato bajouer kuna te. So président Gauche azala bango wapi? Mikolo toya lisolo ya Sainte Thérèse, misu de ese efongwami. Yango namona ba Facebook mikolo eza nini histoire ngo. Président Gauche nazobanda répétition kuna, nabanda répétition mpona tuna na okati so. Barépétalingaka nde banzonzi te. So oza pa na yo, ozaka pane, so succès afuli yo, ntango oke succès esili. Président Gauche so barépéta, na ebanda ta répéta mpona mikolo na Facebook yango yango na page yala ajoue pane biko baposte fort, aomina succès oyo ya mapota tunga. C'est qui cette mission? Je sais pas. Ah, madame de tête, ah, moi je connais pas. Merci avec Didier Moukoulou pour Bogos de Paris, avec la don Didier Bogos de Paris, maman Césarine Mbala, maman double, maman Nicole Mbala, mère na ngai Bibi Chimuswa, napesi yo mbote Bibi Chimuswa, maman Nicole Loboko depuis Londres, mami Maya depuis Allemagne, boseti Omeli Luzolo, la blonde, la poupette fille élégance na Kinshasa. Merci nyonso balinganga Rosi Biberon. Bambote nga mpenza, bato baleki tellement trop, baleki tellement ebele. Liza Bola El Conforta, mwasi atika tioko na défaut, nanaka pinga, mwasi apembe lokola likaye baotumba. Mwasi na nga Givenchy Toya père double, Givenchy Toya père double, joyeux anniversaire à toi ya botama le 28. Arnaud Kakese, millionnaire en culotte depuis France, yazaka na André Boukia na bosana bino te. International Dieu Solomoni, ça latéral efficacité, masanga international Dieu Solomoni, ça bosani te Afrique Mbona 3. Biberon, oza baobeloni babele were, oza mabanga na papier na oza na papier to ndeni liste to. Nga na maîtrise na mutu, na maîtrise na mutu. Igwa contamine mabe, contamine bino mabe. Afrique Mbona 3, maman sociale, j'ai tout ka bongo la Canada, j'ai tout ka bongo depuis Canada. Biso bazwi bakolanda nga, merci na bino. So wana mposo abenganga limona ezanga plus 200 numéro na nga plus 243 81 77 25 504, plus 243 81 77 25 504. Biso nyonso balinganga mbote, nga mpe nalingaka bino. Tosaka mosala kitoko mpona théâtre, tosala baeffort, baénergie ebele. Message de la fin pour se séparer. Mbote na nga ya fin napesa bana. Message ya yo ya suka. Mbote na nga suka ezaka babosa chaîne na biso. Mbote na nga suka eza bosa biso ya chaîne, abenganga susu te, amwa boya tokoma bagagi nayo te. Surtout contrat ebeba bekata na mayosanga, tona contrat 30 gag, tosalaka 10 apama tokati. Yo mpe seke osolola mabe, makambo obeta na cité ezali obetako kuna na Congo Source te. Te, même pas nga. Place nyonso nasalaka, nalingaka nasala na marqué plus, po à part Cité Zaïre, bo nde Cité Zaïre bazwa nga to atala nde awa nde Cité Zaïre abengi nga, azwi nga. Nga dinga place nyonso naza so natie liboko na nga, nesa papa na nga pasteur Trésor Bambula guide, nesa papa place nake lumière etambola na nga. Opesa dîme na Congo Source, omoni te? Ah, tembala nsima ya mais nga modaka na nga modaka na nga modaka na makambo. Eh, mwana aigle, aigle, nga monaka papa na nga Trésor Bambula guide, ah guide, eh toa nzela, tosala toa chemin. Nzambe asunga lisusu bave nanga ansi lusu ala na kini esi tokokoma bapembeni pembeni na bango kaka so Nzambe asungi. Ah, mama mpe ezalaka mpe compliqué. Papa Henri naposanga planete ya mikili, tianga te na bagage na mete poani ave na papa Henri mobala lulendo ye aza na bongo na Paris. Namoni igebi na fila to ozala na kini awa, namoni masanga décor. Napesi mbote na Jérémi Chabani, napesi mbote na Zosekiala, napesi mbote na ve na ngai ya kati ya ntongo azalaka toujours Fali Maswaku, mon vieux, napesi ye mbote. Napesi mbote na mama na ngai Mao Give Kivule, la patronne. Mbote ndenge soki yana ordinateur na mutu mpo mabango obwaki ya lelo moyen te. Na maîtrise mabango nyonso na mutu nde mutu atanga journal te, tosala ba arrestation na kala madame na tondo maîtrise na maîtrise mabanga parce que ekima nga na mutu tikaka mabanga bakomba bato na mutu nde naka boye. Napesi ye mbote na Hervé Chinois babimba na tai est alengambe motema motema. Ah, natanga kombo te. Merci kaka na famille Bola mobima biso mbote. Lisa Bola, elle conforte Serge Bola Métinois. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande mission. Merci à toutes les personnes qui nous ont suivis avec beaucoup d'attention soutenue. Merci à Maître Pito Kalala Babi, hein, Maître Pito Kalala, avocat à Bertelan Tumba. Donc, Meki wana la douce, elle a déjà bien protégé à part Dieu, dans un Maître Pito Kalala Babi. Merci vraiment à Romeo Mouchiani qui était derrière la caméra. Merci à mon boss Jires Mbouni depuis États-Unis. Babi, un grand merci encore une fois de plus à mon cordeau Hervé Kabamba. Hein, Babi, nous sommes arrivés, Babi, chaîne moko ya bien, plutôt chaîne moko ya malamu, oza besoin qu'on a l'émission na bino, activer la cloche de notification, bo s'abonner massivement pour ba quand même kokota ka kozwa ba information ebele na Congo Source, ba j'aime na bino na beta ACT, ba commentaire na bino quand on fait les émissions, bo tia ba commentaire et ça la rappelle bien toi, est-ce que tu travailles bien ou pas. Quand vous avez besoin de moi, mon numéro c'est plus 243 81 20 31 255, plus 243 81 31 255. C'est par ici que s'achève cette grande émission. On se retrouve prochainement, toujours sur Congo Source. Bye.